Plus vidéo. Tozozonga, abonnez-vous. Tozoya. Mbanza London TV, de Mbanza London TV, de Mbanza e Boss Bruno. Mbanza London TV. Eh mama, Ba mama bazodale. Botala. Mbanza London TV. Eh mama, Ba chéri bazodale. Botala. Batokota kota ndaku mama totala de Mbanzango. De Bruno original, De Bruno original, De Bruno original. Eh mama. Ba mama. Mondimi na yo tala ngai naza oyebinga bien. Akokota te na ndako na yo. Onction esili. Sera bi mpenza Jacob Mbote. Namoni moto te, natali, namoni moto te, ngabi nakokweyisama te. Plus vidéo. Tozozonga, abonnez-vous. Tozoya. Yebi internet eyindi. Mwana Nzambe, tout à l'heure frère Simbiza apesi mamba bona encourageaki, me Nzambe abendi nga mate. Oza Nzambe na banzambe, oza Nzambe na banzambe, oza Nzambe na banzambe. Oui, Éternel Dieu des armées. Lorsque Abraham fut, ah oui. Abraham était avec Samson. Abraham et Samson bakutana. Oui, Abraham atambola la Bible. Et Samson, Dalida, Dalida. Ah, Dalida nalula Samson, hein. Bato bula Samson abomaki misu pamba, nzoka nde Dalida nde moto obandaki. Basi boli kokweyisa mibali yango lobi na oteya kaka fuye l'impudicité. Ça va, je dois prier, je dois prier. Dieu tout puissant, Nzambe alola, mooki losambo, papa na mosali na yo. Opona nga Nzambe mpo na bote na nga te, opona nga mpe te mpo na lolendo, mais opona nga banda libuma mama. Dieu tout puissant, béni mama Eliane na Bruxelles, mama Eliane Kibweno. Nzambe pambola collège Siloé. Momo. Daddy, boni? Ah, très bien. Dieu tout puissant, excusez nga mopaya oyo otala ngai, nazongela osima. Ete lolinga mabonde nini mingi. Ah, nalela Nzambe fort. C'est boni. Bien. Ah, oyebi ke yo okati nga présence ya Nzambe. Na ye ndoyebisa deya Nzambe asunga frère na ngai promo Perer. Ah ouais, collège Siloé. Collège Siloé. Vraiment, toni pasunga ye kapo ya sola ya bien. Eh daddy. Nzambe, nazongela osima. Osima aza. Ma pasteur aza na kati ya osala misala oyo na dime. Elelo dime na nga daddy. Pesa bo mama na. Oza pressé nini? Po tokende esika moko tosola so mbala mpona pesa edime. Awa moyen te. Osina azanga asola no ah. Obike ser babi obi makambo osala nga mokolo wana, obike na mama pasteur asala nga yango te. Babi yango oyekola bolingo wapi? Babi so namoni okoma koinspire nga banzembo ya Koffi Olomide. Otanga na université nini yango? Daddy, so bibela na tokete. Balinga na mwasi na te oyo otya moke ezangazanga ntina. Osalika nde tosalaka. Nakokalanga te daddy. Da tolingana. Mama te, Nzambe apambola yo po. Apambola likambo sans na Eh! Ah? Nini wana nazomona? Prière nini na ndako na ngai? Prière nini na ndako na ngai? Yaya, telema, telema. Pasteur ngo basalaka ye mpo na yo moko. Barekete wana, babizu na babizu. Yaya, oyebi ke yo nalingaka yo te. Yo nalingaka, oyebi ke nalingaka yo te. Même ke nganga mpe nalinga na ngo te. Oyesali na ndako na nga. Na ndako ya pasteur na opesa maketa prière. Ebi bapasteur boye boye. Olata ndeni yo? Mama, nga naza mpo na ngai te, nga naza mpo na ngai exemplaire. Exemplaire. Oyo bakata fumbwa. Eh, nga naza mama pasteur ya fashion. Mama, na kisi na ngai te. Mama, tala, telemisa mondimi na yo. Tala ngai naza, oyebi nga bien, oyebi ngai bien. Nabi telema, telema, bima te. Olinga bato nini? Otambo et puis na église namona kosu te. Oya nani? Oya nani? Ozopesa bizu. Mama, eza mbote te mama, makasi kaka na dime. Sona mpe relation ezala. Pesa dime, otelema, omoni yo oza lokola bamama. Dime na oboya te. Oza mama. Pesa dime. Mama, mama, oyebi o mwasi. Olasanga nini nango kola? Mwasi no mpe ayeba kosediscipline eza. Mama, oye na ndako mobali nango, pesa mobali nanga bizu. Eza mbote, eza mbote. Mbote nini? Mama, pasteur nini? Bongo yo obengi nga te mpo na nini? Soki nabenga yo, Boniko? Oh, bino bana lelo bolingi bokwani. Na bibo oyoki bapaya baza bavoisin bayebi nga mosala nzambe nani. Ah, abima kende. Tala, tala, kolinga te na simbola nzoto. Oh, Yesu ba Yesu yoka. Yesu apesaki bisi na Juda esalaki nini? Bisi eza si na Nzambe. Église na biso, église ya mobali na nga. Hein? Ba ndenge na ba façon na pende ozala. Eloko na mona olati bien, ba façon na ozalelaka. Nati bien te, ba pasteur ko na eza pete pete. Eh, donc epo mobali na nga nakona pete ya pete pete. Donc oyo ko séduire ye. Ah, nabi bima kende. Bima. Siko mama oza kutu sona nga na yo. Nabi bima kende na kuso sona na otebi. Pasteur, sisi na mwasi na yo. To bako na ngai te. Nabi na. Oza sila te kwa. En tout cas pona mobali na ngai. Siko azaka ntutu na panika. Pona mobali na ngai. Nabi pona mobali na ngai mama nabi pona mobali na ngai keba. Abima kende. Ça va mama kende. Respectez ma passe. Ça point de Dieu. Eh? Aza mo tala na ba biso mko yela ngo yo mama azonga kimbangiste to catholique na église na biso nalingi namona ko sute namona oli sute na église ya mobali na nga nayebi si okaka boni boye ko epuis azopesa mpe bizu mpe omitiki mpe mwana nanga asepelaka na ye toyebi yo oyebi nga nako décevoir boni boye soko wapi dima nga apesi dima ngo alobi te nalanda ye nde na mona kimbuta wana terrasse moko eza apesa dimi na kimbuta tosoluka kolia rais akokola ndenge nini landa ye noweli mpe oswanisa me landa ye zwa dimi landa ye sikoyo zwa dimi wana zwa dimi wana yaka nango namona kotungisama boni boye ko kanga maloba nzambe na Habakuk 12 22 nazoshofele yo na madesu chauffeur ngo nazolanda ye metikala Amen, amen, bana Nzambe. Pesa nga amen ekuba. Pesa nga amen ya kitoko ya crochet. Bien aimé, Nzambe aza malamu. Amen eteko. Amen, amen. Amen. Tokangi miso totika moment na biso oyo na maboko ya Nzambe. To prier. Éternel Dieu tout puissant papa Yahweh. Moment oyo totiki na maboko na yo etonga mimonisama oyo nyonso eza ya mabe ezala ni, ni le sans effet na nkombo na Yesu Masiya. Rabababa yondorobo shikerebo korobo Père Yawe moto nyonso amona loboko na yo na nkombo na Yesu. Amen. Soki tokolingana ya solo, aleluya, tokomona nkembo na Yawe. Soki tokolingana ya solo, aleluya. Mama yo ozalaka lolendo eh? Yo nga na yango esimbaka te bani Papa, oyo eza bar te. Oba tokota na piste, akotaki na piste. Te, te, tozonga kuna. Awa tofandi awa, aza moto, aza te. Awa tofandi awa, mobala moto, aza te. Amen, amen. Mwasi moninga. Amen, amen. Mwasi moninga. Papa, oyo eza église. Nye, nye, nye. Tozonga eza église. Nye, nye, nye. Amen. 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 Toza su na mpl te nyenyenye. Ezalaka nano ndako ya Nzambe oyo ezalaka nini? Awa tofandi awa mobali ya moto aza te, mwasi ya moto aza. Donc nga mpe na mwasi ya moto te. Donc mobali na nga bomona ye te. Omoni ko? Eh? Oh. Omona ngo Tony. Awa tozali awa. Mami. Bon. Eza te. Awa. Amen, amen. Hein? Amen. Amen, amen. Amen. Ah, na moment oyo tokomi na tango tolingi tobenga mosali na biso mosali na Nzambe ya nguya. Donc ye soki azoteya azosala mosala Nzambe eza rondorobo yenderebo. Oh, alléluia, alléluia. Oui, amen. Alléluia. Omoni molimo ya Nzambe ntango eyaka na vie ya moto ezwaka etombolaka ye. Mosali na Nzambe oyo nayebi ye bien aza na nguya pasteur na biso oyo. Amen, amen. Hein? Nga nakenda kotika place akenda koteya en tout cas ça danger. Eh, ntango tozobenga mosali na Nzambe Pasteur Seti Belu, tobeteli Nzambe maboko makasi. Amen, amen, hein? Amen, amen, hein? Olinga Yesu atombola mosapi boye, mosapi moko. Akokota te na ndako na yo. Tovandi, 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 tovandi. Tovandi, tovandi. Mama. Balobi ofandi. Tovandi na kombo ya Yesu. Mais boye pe te, boye tokobebana na bino na bino. Tokobebana. Te, mais ebine l'échanger. Mais mo bina malembe. Et surtout yo mondimo na esepela te na ngai. Molimo na ngai esepela te. Na yo mutata. Eh, baye. Amen, amen. Pasteur a Écoute, pasteur a temi déjà. Azozwa mateya. Na kombo na Yesu. Pasteur, pasteur. Eh, totika toboma moto. Azali mwasi ya mosala Nzambe. Yesu kutu mwana ya Nzambe. Beka, beka, beka. Beka, beka, beka. Amen, amen, tovandi. C'est l'heure de la parole de Dieu. Ekomi ntango ya liloba Nzambe. On va déguier Jésus jusqu'au bout. Tozoya komakie Yesu tina suka. L'acrobatie de l'antémoigne de l'Antioche de l'amour de Dieu s'est poursuivie. Ntango ozobeta shiti mpo na kolanda liloba Nzambe, kobeta acrobatie mpo okanga parole. Vous, bino, les enfants de Dieu, bana Nzambe, vous une fille mwasi mobali, en marchant devant les garçons, le corps brique, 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 brique. Otamboli na wenze mpo na koluka babriki okotonga ndako. Amen. Les enfants de Dieu, lorsque tu vois les garçons, Amen. Ozomona mobali, les messes, le corps, les messes, le corps. Lembisa nzoto, lembisa nzoto. L'église na ngai, l'église na ngai, sewa adendaka te, ayaka su te. Amen. Les messes, le corps. Ntango ozomona mobali, lembisa nzoto, lembisa. Boni, ekomi nini yango? Ekomi nini? Oh, Mama, molimo ya Nzambe ezala na Soki ya yambi ye, soki ya yambi Ma pasteur Elise. Molimo ya Nzambe ezala na yo. Mami. Oh! Oui, malebe. Mais c'est la plus sûre na babala yo te, mami ba. Mami ezanga kosaka na nga te. Nayebi soki kosaka na nga te. Tia na se, mama, tia na se. Nakopanza. Mama, Ba témoignage, bopesa témoignage. Boma pepe mama, boma pepe. Abundela yo na église oyo. Molimo ya Nzambe ezala na yo. Tokomi na ntango ya- Amen, amen. Bitumba eleki makasi, po makasi te, bulelanga na longa, bulelanga yo, bulelanga na longa. Qui veut témoigner? Moi monsieur, moi. Moi, moi monsieur. Pona ngai monsieur. La fille Dora témoigne. Ah monsieur. Mwasi nzoto. Buka bwaka bassin yaya. Kobeta no témoignage na ngai. Ah papa, ciao. Kobeta no témoignage na ngai. Oyoka Na boyi. Beta témoignage soko tricher ya ngai. Okomona. Salut église. Zala kotoyo. Ntango ozopesa témoignage, zala Mama kotoyo. zwa kimia, Nayebi yaya. te, oyo ezalaka nini? Eh? Oyo ezalaka nini? Mama tai na yo mami na ngai. Ezalaka nini? Papa. Loba mama, loba. Nalalaka boye, naloti mobali moko ya kitoko lokola molai kaka lokola pasta boye abimeli ngai. Kamo ngai amoi na buta lelo tataka engambe molai nzoto mikie te ya Papa. Évangile Matthieu. Kondo Shikoraba. Papa oyo, papa to livre pas diable. Après nani? Papa Simise. Oui. Amen. Amen. Papa, ndo témoignage ezala kwa nzembo oyebisaki biso aya. Ekoki. Ekoki. Ngai témoignage nanga eza boye. En tout cas, nalinga koloba ko banda kala na tika nabombaka. Bimisa. Nabomba yango te mpo na Nzambe. Naza na camarade na ngai mwaki na momine vrai chéri. Mwasi ne kitoko makasi nga totambola na camarade na ngai mokoso baswali na mwasi na nga mpe nalulaka mwasi yango ta mipende na ye pembe. Lokola ma pasteur. Natali eh eh. Ya mwasi na ngai eleki. Ya mwasi na ngai eleki. Nalingaka na mwasi na ngai. Papa limbisa ye nga, limbisa ye nga. Tolata kamera swana na mwasi tokefuta na hotel. Tovai na hotel nga na chambre. Swana na mwasi na. Kamera nga paki na mwasi na ndako pasi ata yo moko pe. Aki na mwasi na deja bala na ndako. Siko ye alinga so mwasi wana. Ba discuter, ba discuter, ba discuter. Oh toboyana, toboyana. Fia na tongo na okei na ngai. Abinanga master nga na kei na nga. En bref, en bref. En bref siko abayene moto akela ni pana. Yo récupérer. Nga na récupérer butu wana nyonso. Elonga te elonga te. Aza pe zemi zemi yango ekendaka na compte ya motu mosusu. Mwana no mzabokola kuna. Mwana mosusu aza kuna pa ba bango baboko na ye. Elonga. Et puis pasteur excusez nasukisa na nga ya suka sikoyo mosusu mpona alobaka nyonso mpo Nzambe alimbisaka. Te mpona eloko alimbisanga. Alimbisanga. Eloko olobi mpona ya mwana wana azali epai ya motu wana ata mission frère Jibe ayemba yango. Mwana moto ata obokoli na butu na ntango ntango alamuka aluka banani oyo mosusu camarade nanga nandakende epai na bango. Lolo ebengi. Alo Abraham. Botinda nga ba onction, onction esili. Eh, sœur abi pesa Jacob mbote. Eh. Boza na Habacuc. Na Yakobo. Merci. Okaka Jida. Makasi dali. Nani Jida? Babi akota lola ta lifelo. Ça va, ça va. Rappelez nga suka kiti. Sachez. Batuni jasa koma mulai. Babi akomi lowa moto modi keme na lola. Yo, Nzambe abina abenge ndoki awa. Nani abenga papa ndoki? Moto abengi Nzambe ndoki na obeta likofi ya. Amen, amen, eh. Amen. Ça va, merci. Rappelez nga na, na, na suka kiti. Merci. Basi bana zemi ba avorter te. Nani nga avorter? Ah, mama, oluka problème na Nzambe. Ça va papa, to rappeler. Kolongola zemi wana. Ah, siko leki kamera na ndaki eta kamera leki na mwasi itoko atala nga kaka. Atala nga atala nga nzoka nde akine na makanzi mosusu. Bobima. Ah, leki ya masa na kele. Leki ya kamera da baka bien. Leki ya kamera baka elengi. Na tala leki ya kamera na nga wana tokoma na biso na ye. Moko kamera na kutaka nga na ibwa. En fraka de mbeto. Ti lelo tolobana te. Bakuta mwana mbeto. Eh. Bondo sala. Ah, musala. Siko ti lelo tolobana alobisa nga suti. Est-ce que ça faute na nga? Olakisi. Elakisi ke oza mobali ya solo bopiki boko. Elonga te elonga te. Elonga. Elonga te elonga te. Elonga. Papa Bumba, Papa Bumba, Papa Bumba. Charlotte Église. Charlotte Église. Merveille Église. Antoine Église. Amen. Papa telema awa. Okay. Nalingi na témoigner monene na Nzambe ndenge asaleli nga. Amen. Mokolo na poso tozalaki na dadi yo te ye. Dadi abengi nga na bilo. Asaleli nga prière. Molimo na ekobo ebande kotungisa nga makasi. Amen, amen. Amen. Molimo ekobo ekanga nga. Pasteur abondeli. Asali mabondeli, asali mabondeli. Nga moko na senti na kati na nga eloko moko ezalaki na nga lokola mari de nuit, lokola femme, hein? Femme de nuit. Lokola kaka mokambi ndenge azali boye. Eh! Wana ebimi na kati na nga ekei. Nga mi nakotika boye te. Lokola molimo na ekobo ekanga ngai. Nakosala test nango nake wapi na mopono. Boyebi na mopono malamu esika mingando bazalaka. Nga mi nakomi mwana ya Nzambe. Molimo na ekobo esili. Nabandi kotina bongolo. Nazali koya siesisa kalamu. Mongando ya liboso atelemi wana moni ngai. Yoka fiere. Nga naleki na bi molimo na dadi esimba nga nakweyisama te. Nga na kaka miso kota kalamu, miso na kota kimbangu, naboyi kotala yolo. Nakei ya mibale alandi ngai. Oh papa yaka 2000 fois naboyi. Ya misato na nakomi kaka na oyo ya suka. Tala nzoto kaka lokola mbaa pasteur. Azali kaka kata fumbwa. Ne touchez pas mes ouais. Ne touchez pas. Atelemi. Ndenge nga nakufaka. Lokola kaka mama pasteur. Mama pasteur azali. Namoni nga bi molimo na dadi kotika ngai te. Nazali koya, nazali koya. Atali nga. Client Bumba. Nalukaka yo. Lelo ezali ofele nazali kodefisa. Nabi molimo mosantu simba ngai. Esimbaki yo. Molimo mosantu simba ngai. Esimbaki yo. Natali gosi. Nandimi te. Bamosusu mondimi moko mpe ya koto azali. Natali namoni moto te. Natali namoni moto te. Ngabi nakokweisama te. Akotisi ngai na kati ya ndako yango nakoti. Okweyisamaki te. Papa nayiki piko nga mwana na yo. Nayiki piko. Amen, Nzambe. Natala boye, asanza mbeto. Eh, okweyisami kaka te. Alongola oyo na liboso abandaki kotia mwa dala moko boye. Atie titikwala. Ngabi nakokweyisama te. Papa. Azwi ngai. Abi papa. Ndenge nini oyo? eh, Papa. Ezali ofele. Oh. Nga biloko ezali kodefisa. Eh, Nasali oyo eza nini? tout témoignage, hein? Oyebi ke ye basali nini? Ayi, nga ntango batikeli nga oyo esenga te. Esengo. Nasali. Osali, hein? Atiki nasali nini? Moninga azwi. Amen, amen. Sepela. Mwana Nzambe, tout à l'heure frère Sibiza apesi mambo abona encourageaki mais Nzambe abendi nga matoi. Bomonaki te eh? Nzambe abendi nga matoi. Eza mabe. Nzambe alobi na nga moto nyonso oyo azosala ekobo, ekobo akobima saut d'épices. Yango totika ekobo. Papa Bumba, mbala nsima soki mwasi abongo abengi yo, Bible elobi fouiller l'impudicité. So omoni otyela abengi yo to nani, tala gauche, fongola mbangu. Te papa, natikaki na nga neti mokolo nakoti na bisa ndoyo libongo, moto abosani costume, namemeli pasteur, nasalaki mabe. Te, te, wana asalaki malamu mpo Bible elobi oyo akolona akobuka. Olonaki epa nani? Epa mosanza, me nalokotaki yango na bisi, napesi dadi alati lokola nati yanga moto napesaki ye. Amen, amen, eh? Eh, tobenga moto oyo Nzambe abongoli, loba amen. Frère, tozoya, nayebi ke nasambelaki mpo libandi esila, lelo esuki ezobota. Amen. Gomez Rondo ya kopesa témoignage, Nzambe alobaki yo koloba lelo. Dadi, eh, dadi, ata nabomba makambo na intimidanga kaka nabimisa. Telema. Alleluya. Ba Nzambe nde bomona. Abumba ye. Botika témoigner. Papa oyo. C'est quoi ça? Papa oyo e, na mopono na alerte. Keba. Yaya. Tala papa na ogifle oyo, botika te. Dadi e, sambe na molimo ya kimia ezala. Basombela yo nde beki otelemaka malamu, ata babukanaka bukanaka misili. Bana Nzambe nde bomona nga ndeko ya bino mwasi kitoko boye, nga mana Julia. Nazala kotambola nzela ebela mbingo ebela kitoko, mibali bakomona te. Nakosala effort ya kibomwasi, nakodendaka bakomona nga te. Natuni yo koko to tata, po tata bakombataka kimwasi na nga. Kuna baboyaka na bango basi te. Eh, en tout cas papa oyo eh. Ndenge omesana na banzela kobel nga te. Naluki mobali ya serie yo ya responsable loka badadi boye azwa nga. Nini? Nini? Te tobunda. Calmez-vous. Daddy, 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 s'il eh, vous plaît. molimo yo kima. Papa, nga nde nazala boye na fier na Nzambe oyo aza kati na yo. Kokota na nga na tia makolo na église. Oh, merci sœur Babi ndenge omema nga na église. Naya kosola papa na bi daddy, tala ka na nga mwana ya mwasi. Ebela kitoko nga na nango ekende nga kaka boye ofele na bakulunda na bayanke. Naopesa bango kaka ofele, naokende kaka bongo manzeta. Nde naye koluka Nzambe ya dadi mokolo nasololaki no tie nga liboko. En tout cas dadi merci. Nakutani na garçon moko responsable, azwi nga au sérieux. Desi pe toya kokutana na yo po aleka na papa ba papa. Oyo betolonga te. Betela maboko makasi. Amen, amen, eh. Amen, amen. Dernier témoignage to zela. Papa, papa. Na bolingo nalongolaka Bible. Na ba Bible koko simba, Bible ekangami likolo. Papa. Eh. So konte na yo beto Eh, mokambi ya nzete. Mais azo manquer ma pasteur pourquoi? Yaya c'est public fibre bongi na mokongo ya zoba. Malamu ningisa. Amen, amen. Papa Patrick, Maman komi témoignage. garde corps ya papa. Ezala pete. Bana ba Nzambe, alléluia. Amen papa. En tout cas témoignage na ngai eza molai te, eza vraiment mokuse. Amen. A grosso modo. Ewumela te. Hein? Na kati yo te. Nasali Est-ce que okoyebisa mami avanda te? Tomonaka tai na ye, biso mpe basi toza na batai toza. Arapla tika mami afanda efanda. Eh, yango tai yango baloba nde ekata yango. Papa, Mwasi liboso na église napesi aza tai makambo. ezanga. Ba pasteur. Naosala sécurité mobali na Ba nga. pasteur. Otika ye aremplaça, aremplaça Angelou Gabriel. Likonzi protège. Ba pasteur. Yo obaki oyo nyonso Nzambe alimbisi na se, likolo mpe elimbisami. Yo moko obaki moto so atémoigne eloko, c'est que olimbisi ye yo mo numéro 1. Bomoni ntina yaka na église oyo, nazala vraiment na souffrance makasi, nazalaka vierge. Ngondo. Na deveja. Na deveja. Natika. Na deveja. Sikoyo natika yanga témoignage yango. Continue papa. Mokambi mpe lingo Mama abi natika yango. Ntina yaka église, en tout cas, nazalaka vierge. Natikala jamais o boye boye, ata nazotala boye nde omoni boye, ata nde eza boye nazotala esala nga eloko te. Mais lobi Nzambe asali nga grâce, nakomi sikoyo lokola mobali nyonso nde azalaka. Eza esengo te. Osalaki grâce yango, asalaki yo na nani? Obandai na nani? Nakomi lokola mobali nyonso nde azalaka. Obandai na nani? En tout cas place nakendaki na ngai nakufa lobi na kemandome elekai makasi, mais Nzambe aza bolingo. Nzambe aza bolingo papa. Ma pasteur alongola nga na bowumbu.